Liloba na yo, oh, Nkolo Yesu. Oh, liloba na yo, oh, mwana Nzambe. Mpona kolata yango lokola sapato na makolo. Napamboli yo, Père de gloire, oza likolo na se, oza malamu mokonzi, opesi biso ngongo loka likabo mokonzi, bayeke bazwi ngolu oyo te. Nkolo, tokomi na moma toyokaka yo. Ngai nazali nani akotelema liboso ya peuple no? Nabongi te ya koindre corps, âme, esprit nanga mokonzi. Nazala guide epai na yo. Natelemeli œuvre nyonso négativement eyaka na mama parole eza na bokonzi te. Yaka orenie Yesu, kita na nkembo na yo, zwa contrôle ebandelo kino suka, esimama epai na yo Nzambe, mpona lokumu nkembo esonga epai na yo, na nkombo na Yesu Kristo, amen, alleluya. Thème na biso tozosalela na ntongo ya lelo ezali veiller en tout moment, alleluya. Balobi na biso tozalaka na ekenge na ngonga nyonso. Bamisu baza na église mais aza éveillé te, alleluya. Or que a balobi na biso mwana na Nzambe nyonso esengeli makomi na biso na éveillé. Genèse 3, banda premier verset ti na 10e verset. Nde tokoleka lisusu na 1 Pierre 5, 6 à 8, 41. Tokosukisa na Matthieu 26. Matthieu 26, 41. Tokobanda na Genèse 3, banda premier verset ti na 10e verset. Tokoleka na 1 Pierre 5, 6 à 8. Nde tokosukisa na Matthieu 26, 41. Soki motangi azwi, motangela biso. Genèse chapitre 3, verset 1 à 10. Oui. Tokokende verset moko na moko. To na mokanda ya Ebandeli, totangi na nkombo na Yesu. Na kati ya banyama oyo Yawe Nzambe asalaki, nyoka azalaki nyama moko elekaki mayele ya kokosa. Atunaki mwasi: "Ya solo Nzambe apekisi banzete nyonso ya elanga kolia mbuma?" Tovandi na nkombo na Yesu, alleluya. Awa tomoni na texte na biso ezalaki nyoka mpe Adam, alleluya. Yoka sondage ame bana Nzambe. Awa tozomona nyoka, eloko nini azokende kosala epai ya Adam na Eve? Mission nini aza nango? Balobi na biso nyoka azalaki nyama moko mayele mpo na kokosa, alleluya. Apusani pene ya Eve mpo na kotuna ye. Yoka kutu, ke Nzambe alobaki mbuma oyo eza na kati ya elanga bosala nini te? Alleluya, amen. Sondage, bien aimé, moto nyonso apusanaka pene na yo maloba wana intérêt na yo te, alleluya. Peut-être aza na intérêt na yo te, mais lokola azoya na maloba moko boye ya sukali, lolenge nyoka ayaki. Yoka maloba kitoko, yoka atuni ebe na malamu. Mais yo sikoyo yoka moto azanga sekele, alleluya. Yoka moto azanga sekele, loba nazanga sekele, alleluya. Ozotire te moto oyo ndenge azoya boye, miso nini aza nango vers ngai? Aye mpena kotune malamu. Moto mosusu akopusana pene na yo mpo aya kodepusani pene na yo, souci na ye kaka yo okweya. Alleluia. Donc mission na ye pena yango wana. Akobongisa mpe maloba moko songolo yo okanisa mpe ya malamu, alambi yango pena bien. Apusani mpe pene na yo. Tomonaka ebele ya bato, moto mosusu apesi ye kaka mbote ya pamba, aleluya, abandi kopanza sekele nyonso ya bomoi na ye, aleluya. Biso kutu na ndako moyen te mikolo oyo, ezosimba te ndenge naza boye. Kutu na ndako, tala oyo asalaki boye, tala noko na biso boye, tala boye. Donc sekele na yo nyonso asani azopanza, aleluya. Or diable, mpo apusana pene na yo, aprofitaka nano ayeba bafaiblesse na yo, aleluya. Diable aza na souci ya comprendre faible na yo eza komona wapi. Ntango motema. Mwasi azongisi. Yoka mwasi. Tokoki kolia mbuma ya banzete nyonso ya elanga, kasi mpo na nzete oyo ezali na katikati ya elanga, Nzambe alobaki: bolia mbuma na yango te, bosimba yango mpe. To Satana comprendre faiblesse na ye, alleluya. Yo moto ozalaka mwana na Nzambe, naye koyebisa mokolo ya lelo, makambo na yo oyebisaka yango Nzambe, alleluya. Do batuni yo kaka likambo moko boye, ndenge nini mpa na bino, mbala moko na basecret ya famille na bino ya kala bandi kopanza. Noko na biso kutu azalaka boye, alleluya. Eske noko no wana aza Nzambe? Moto ozoyebisa likambo aza Nzambe? Oh. Mais yo, makambo oyo ya yo, mpo batuni yo kaka, obandi kodétailler: osalaki boye, kutu awa boye, awa boye, awa tala makambo elekelai nga oya boye. Olie fukama na osambela. Yo mwana Nzambe, sambela na yo, yebisango Nzambe na lola. Ozo komiteka. Soki alingi asala mabe, kaka makambo oyo banda koloba, alleluya, yango akoutiliser yango mpena banda kozwa mpo banda koutiliser yo, mpo ayebi bafaiblesse na yo, alleluya. Awa tomoni nyoka bandi koyebisa ye: Nzambe alobaki soki tolie kaka, tosala nini? Tokokufa. Eza mpena ya solo? Mais est-ce que eza bongo projet ya Nzambe? Non, projet ya Nzambe eza bongo te. Tokiti, papa. 4 Nyoka alobi: Nzambe alobaki bongo mpo ayebi Okokufa te. Mokolo bokolia yango, miso na bino ekofungwama, bokokoma lokola banzambe. Mpe bokozwa mayele ya koyeba makambo ya malamu na ya mabe. Sixième. Mwasi amoni ete nzete yango ezali bolimbisi. Mwasi amoni ete nzete yango ezali na mbuma ya elengi mpo na kolia mpe kitoko mpo na kotala. Akoyela exemple moko oyo ya kitoko kolunda, alleluya. Donc amemi yo mpena na baprofondeur mpo na kotalisa oka po aconvaincre oyo yo ozali, alleluya. Donc akoya mpena na stratégie moko kocomprendre te ke sukasuka kosala ni kokwea. Eloko nini diable asalaka? Tokomona yango na witi. Diable, mpo abeti yo malamu, il faut apusa yo mosika na Nzambe, alleluya. Mpo Nzambe na kotika yo, Yesu aprofite mpo abeti yo malamu, alleluya. Or que soki bazalaki éveillé, balinga kocomprendre nini ezoya, alleluya. Biso tozalaka kaka éveillé na makambo oyo ezanga ntina. O oh, mwana Nzambe esengeli ozala éveillé na motema, na baacte, na makanisi na yo, esika nyonso ozotambola. Nini nangi nasala, même na maloba na yo, il faut ozala éveillé. Même na makanisi na yo, ocomprendre eloko, likanisi moko ezolinga eyela yo na ntango ocomprendre eza mabe, osala nini? Il faut boya yango, alleluya. Nde tozomona souci ya diable eza kaka bapusa Adam na Eva mosika na Nzambe mpo abeta biso, alleluya. Lolenge moko ekomelaka biso bana na Nzambe. Ntango topusanaka, totiki Nzambe, moto akokotela biso aza lisusu te, nde place mpenza tomonaka ke makambo na biso ebebi. Siko Satana place azwaka makasi ya kobeta biso. Mpo na nini? Ngai na yo tozanga conscience ya kocomprendre, ya koeveille nini nangi nasala, nini nangi naloba, nini nangi nakanisa. Ebele ya bato bakabwana concernant maloba, concernant makanisi, concernant eloko moko songolo oyo ezanga nango ntina. Donc à partir ya nini po comprendre nini nakoki kosala, aza eveille te. Eyeli ye kaka mbala moko mpo alobi aleluya, ebomi moninga na tino lelo balobanaka te, bakabwana, femme ekabwani, aleluya. Satana asali nini? Aprofite. Or esengeli mwana Nzambe, il faut mitalaka ntango olamuki na ntongo, obondeli Nzambe, nyonso koloba il faut epambolaka Nzambe, aleluya. Nyonso kokanisa il faut epambolaka Nzambe, ozalaka aligné na Nzambe. Donc soko le moindre le comprendre kaka pas likambo nasali esimbi te na Nzambe, il faut zongela Nzambe puisque moto akokotela eza ye, puisque ozala éloigné na Nzambe te. Soki tokiti na se awa, tokomona nini eyelaki Adam na Eve. Tokiti papa po tosukoma na 8. Mpe yango ezali malamu mpo na kopesa mayele. Yango wana akamataki mbuma moko mpe alie. Apesi mpe mobali na ye bango, bongo ye alie yango. Ntango basilisi kolia yango, miso na bango efungwami, mpe baye koyeba ete bazali bolumbu. Bakamati makasa ya nzete ya fige, batongi yango lokola bilamba mpe balati. 8 Na pokwa, ntango mopepe ya malili ekomi, bayoki Yawe Nzambe azali kotambola na kati ya elanga. Bakimi ye mpe babombami na kati. Nzambe abengi mobali, atuni ye: "Ozali wapi?" Totelemi wana papa. Alleluya. Tocomprendre ke ndenge eza ndenge wana, donc lokola ke akomi okima Nzambe, amebana na Nzambe. Mpo na nini? Ah, conscience ezongisi ka comprendre ke nasali mpe na mabe. Aza so attaché na Nzambe te. Siko place nyoka azalaki, siko asepeli, alleluya. Ndenge yo kwesama na mabunga oyo osalaka, place Satana atutaka siko tolo, siko nazwi ye, Nzambe wana akotela ye mpo makambo anga asali akweyisami, alleluya. Or ke eloko liboso bosala epai na Nzambe, na ntango comprendre ke eloko moko pusana epai na Nzambe, senga bolimbisi, alleluya. Nde tomoni sikoyo bapusi ye, akomi kobanga meme kopusana moto abanda kosolola na ye, mpo apusana epai na Nzambe ekomi lesi. Omona ke non, wana kesi epai na Nzambe ozali kopusana epai na Nzambe, sikoyo okende wapi? Amen, bana na Nzambe. Amen. Sikoyo soki Nzambe aboyi yo, kokende wapi? C'est pour ça na Israel elobi biso ke eloko ezokabola biso na Nzambe eza nini? Masumu. Masumu wana kaka nde ezokabola ngai na yo lelo mpo tomona bolamu na Nzambe te. Siko masumu wana ekaboli, Satana asepeli. Or soki azalaki éveillé, alingaka kozonga epai na Nzambe mpo asenga bolimbisi. Nga na yo esengeli tozalaka ntango nyonso éveillé na makambo nyonso ekoki koyela biso. Avant yango eya, yo mwana Nzambe ekanisaka, e surtout na maloba to makanisi na yo. Bana Nzambe, tozokweyisama mingi na kokanisa, na koloba, na bamoma moko faiblesse. Soki tokomi faible, tokomaka bapense moko négativement ka e moto oloka alobi na nga boye, soki nga nazongisi e tokobanda misato nini ekopela moto. Ale mwana Nzambe asolo akosala na koboma moto, aleluya, akoboma moto. Likambo nangi namema, nakende oyebisa yango intel. Soki intel ayoki yango, ngai na ye bapandisi biso, sukasuka ekozala nini? Ekopela moto. Nakosala yango te, aleluya. Nde eloko ezopanda bana na Nzambe. Oyoki na yo, oui, ça va, ndenge oyoki ndenge wana, pesa conseil, aleluya. Te, bana na Nzambe, esengi tozala boye, esengi tovandelaka boye. Lokola esali boye, ekomami yo te, tika na yo, aleluya, esili, tozongani na bomoko. Satana akokota te, akozwa nzela te. Mais soki ngai na tozwi, toke toyebisi, o wana bayebisi, jour yango eyinda, yaka yo mpe yaka, yo mpe ozalaki, yo mpe ozalaki, yo mpe ozalaki, ale totondani wana, ale makambo epanzani. Aleluya. Ale biso nyonso tokomi, yo mpe, yo mpe ozalaki, oyo mpe azalaki. Aleluya. Tozopanza bana Nzambe. Mpo nini tozalaki éveillé te? Porque soki mayele esalaki, peut-être elingi okoma na moto ya ndenge wana te. Aleluya. Ntango moto ezolinga epela, mwana na Nzambe elingi oya, yo obongisi mosala na okoboma moto, ozotala liboso, oza éveillé. Mwana Nzambe, tolongwa na pongi, tozolala. Tozolala. Tolobi te ke soki toye veille to kosambela te, ngai nasalaka veille. Oui, c'est vrai, osali veille, mais ere olamuki, maloba nayo eza ndenge nini? Bapense na yo ozokanisa wana yambo ya kosala efe eso, ozokanisela yango ndenge nini? Alleluya. Makambo nyonso tosala ebandaka na fond du cœur na biso. Alleluya. Ntango motema ebandi komata, ebandi komatisa, ebandi komatisa, ekotinda monoko. Alleluya. C'est pour cela, soki okokaka te, sengaka Saint Esprit apesaka makasi wana, puisque nzoto eza faible, mais Molimo Mosantu wana ekopesa makasi wana. Yango nde kosala ke ovivre bolamu na baninga, ozala na kimia na motu nyonso. Oyebi te nani akosalisa, oyebi te nani oyo Nzambe akotouche mpo un jour likambo no ebonga. Peut-être motu yo okonéglige kaka na losambo ya motu wana nde esengeli obika. Peut-être epai ye motu onéglige kaka na nzela ne mwana na kokende poto. Peut-être oyo ozonéglige na nzela na ye, Nzambe akosalela kaka mpo yo bonga. Donc Nzambe asalaka kaka na Nzambe. Torange, tobongisa nga na yo, esengeli tozala éveillé tantôt d'une manière tantôt une autre, na kotambola na biso, na makanisi na biso, na oyo nyonso tozosala. Nzambe na lopo asepela na biso, esengeli tozalaka na makanisi ya komanyola, ya koéveiller, mpo Nzambe ayeba kobatela biso. Alleluya. Papa wana tozokende na 1 Pierre. 1 Pierre. 1 Pierre. 1 Pierre chapitre 5, verset 6 à combien? Verset 6 à 8. Yango wana totangi na kombo na Yesu, bomikitisaka mpo Nzambe ya nguya nyonso abatela bino. Mpe atombola bino mokolo ye moko alingi. Alleluya. Alleluya. Tobeteli Nzambe na maboko bilolo. Bien aimé, komikitisa, bafaiblité eza faible te. Alleluya. Ebele ya bato balinga komikitisa te. Ame bana Nzambe, eza na ebele ya bato mpo asenga moninga te pardon, atuti mpe na moninga pame mpo asenga akoka te. Alleluya. Eza nango nini te? Awa balobi na biso ti tomikitisa mpo Nzambe asala nini? Atombola biso na ngonga oyo ye alingi. Alleluya. Esengeli tomikitisaka. Osuka tobakita. Bolongola makanisi nyonso oyo etungisaka bino, bopesa yango na Nzambe, pamba te ye moto asalisaka bino. Aleluya! Nayebi te eza na mama moko boye, biso bato tokweyisamaka. Aleluya! Nangi naloba bongo mpo nini? Moto soki aza faible, ameba na Nzambe, akoki kosala oyo akoki kosala. Aleluya! Mpo na nini? Azokoka te, peut-être eza volonté na ye te. Ameba na Nzambe. Donc peut-être amona te, ah, na ndenge nasuki boye vraiment, ah Nzambe. Donc moto mosusu mpo abelela te, akoma Nzambe, azobela Nzambe te, me aloba kaka na bosuki, kosala ndenge. Soki azwi occasion moko, akoyiba, kosala nini? Soki azwi occasion, akosala kini moko, azwa moko, asala nini? Na se ya faiblesse wana. Alleluya. Or balobi na biso na Bibilia awa, mitungisi nyonso ekoyela biso, tosala yango nini? Topesa yango epai na Nzambe. Toyebi te tosukaka ebele ya bato, tosalaka makambo oyo tokoki kosala na biso te. Mpo na nini? Kozanga mpasi, minyoko ya ndenge na ndenge, tokesi kweyisama makambo. Ah, nalinga kosala na ngango te, mais ah. Vraiment, alleluya. Mais awa bapesi biso nzela ya malamu ya kosala ngai na yo ntango tokweisamaka na bapasi wana. Topesa yango epai ya nani? Nzambe na lola ayokaka. Ye moto asali litoi ya ngai na yo, mpo na nini ayoka oyo ayoki? Nayebi ka basebisi eyaka. Yango wana mwana na Nzambe, na temps ya faiblesse na yo, sambelaka mingi. Na temps ya faiblesse, sambelaka mingi. Alleluya. Na batemps wana tomekamaka. Satana mpe temps yaka yango wana, mpo ayebi aza na yango te. Yango faut tobondelaka Nzambe apesaka biso posa mitema. Alleluya. Mpo na kozanga kosala makambo moko boye ebongi te. C'est pour cela tosambelaka Nzambe wana. Ye asungaka biso mingi mingi, tosengaka Saint Esprit azalaka pene na biso mpo na kotie biso na makambo nyonso tu mpo tolonga. Ya mibale eza befort. Ame bana Nzambe. Moto mosusu soki aza fort, omoni ngai na yo ndenge tovandi kati esika. Ame bana Nzambe. Moto ekomi likolo. C'est pour ça tosengaka Nzambe wana apesaka biso makasi. Ntango na moma tozwi mbongo, Nzambe apesa makasi ya koyeba kogere mbongo wana. Soki ndako te, nano sala na ndako. Ame bana Nzambe. Oyo na okenda ndako liboso nalambi mpe soso nalie na ngai na nini, nafandi na bana na ngai, mais rien. Tala diable makambo asalaka. Na moma mpe ya kozwa mbongo, diable mpe autilisaka bato. Na moma mpe ya kozanga, diable autilisaka bato. C'est pour ça de mo moma wana esengeli tobondelaka Nzambe makasi. Na ntango wana eza ntango bozozwa, yebisaka Nzambe, Nzambe esala biso grâce, pesa biso makasi, pesanga makanisi malamu. Molimo Santo ezala guide na ngai. Soki nazwi mosolo mpo lelo ngai na mpo na tozwi te. Tomikitisi na se awa, bana malamu. Soki bapesi kaka mbongo kati na esika, soki bandeko ya biso awa, aleluya, soki bazwi mbongo pa ndenge wana. C'est pour cela Nzambe ayebaka makambo asalaka. Aleluya. Yo mpe soki ayebi mpo azogere yo nano okola. Meme yo ndeko ofandi kati Nzambe azogere yo mpo okola. Yango azopesa yo nano te. Biso tomona moninga na biso akenda kokufa kaka likolo ya mbongo na ye moko. Asomi, amoni mbongo eleki ebele, pa akomi okata ba jeans, akomi osopa masanga, akomi osukola yango. Tala nano vertige ya ndenge wana. Koko na biso bana yebisa biso mbongo eza na kwiti koleka masanga. Alléluia. Mbongo. Mais nini ekosunga yo mpo oyeba kogere mbongo wana? Eza Nzambe na lola. Aleluya. Nzambe wana moto akopesa makasi oyeba kogere mosolo wana. Le deux moment wana Nzambe apesa makasi mwana na Nzambe. Ofongola Tokiti na se papa. Bozala ekenge. Bozala ekenge. Pamba te monguna na bino zabolo azali kotambola tambola. Lokola tambo oyo ezali kokanga mpe koluka moto ya kolia. Aleluya! Azotambola, azoluka aza na place nini erreur ekozala mpo ya kota. Susi ya diable yango wana, azoluka place nini trou ezali mpo ya kota. Donc aza na kanda mpo ayebi akokende ye moko te. Aleluya! Mpo bayebi ke yo osambelaka, okendaka mpe na eglise, donc azoluka yo mitisi, azotala place nini ebonga te. Aleluya! Place oyo, ah, place oyo akangi, ah, place oyo akangi, alinga kota, ah, place oyo akangi. Aleluya! C'est pour cela mwana na Nzambe, na ba angle nyonso zalaka éveillé, zalaka ekenge na makanisi na yo, na elobeli na yo, na nzela te po akota na bomoi na etamboli na yo. Zala ferme, tia kondima no epai na Nzambe. Nzambe wana lola, ye nde moto akobatela yo soki otieli ye motema. Satana aza na kanda mingi mpo na koluka nani oyo akoboma, nani oyo akosala mabe. Soki azokoka kopusana pene te, mpo na Nkolo na biso Yesu akufelaki biso. Aleluya.